Dans son palais tout s'écrit. Dans son palais tout s'écrit. Gloire, gloire, gloire. Amen. Amen. Anazana isengo makasi. Sepeshi komona mama nanga mama Jimmy Pombo. Amen. Amen. Isengo makasi. Amen. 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 Il faut qu'on dise Amen. Amen. Dans ces pays sous parce que l'autre est Papa Nabiso Willy Kabamba. Aza moko bato batala kabilili mingi. Kabanzi boyebi bomona ena papa Joachim Nzambwana. Place moko ba tourna émission moko. Vraiment baloba mingi. Nae na bolongani nae na maman ani bazaki ensemble. Amen. Hein? Amen.
Nasima ya kuebisa biso tosepela kiki aya alobaki pe kakole kateke sana aya na kisantu yepe aya amona pe c'est parce que koyoka kaizaka na sango meleki malamu pe komona amen amen asependi susu koya komona pe kosanga na biso tango de la bipai na Nzambe kotika parole et pas na Nzambe Poete Nzambe ayeba kumimonisa Nzambe alobela biso Nzambe a restauré biso Nzambe a fortifié biso. La Bible dit la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend c'est la parole de Dieu. Et là comme côté koki kopa ki sa moto peko kosiko la moto soki ezali loba na yete nalingi okende korekomande parole oyo na tongo na lelo kolobete Nzambe alobe na yo kotika pe morumbu oyo ya koutilize na tongo na lelo azala instrument mais na mokote ako kanina mokote ako kanina mokote ako voilà pourquoi nous voyons sa parole. Oui, Dieu Seigneur, enseigne ton peuple. Parle parce que tu es au milieu de ton peuple. Mon côté, yako kanina yo. Mon côté. Bien aimé, bon Dieu, la vie pas une ensemble, et tout le monde dit la connaissance qui sont alléluia. Merci parce que Dieu est Dieu. Parce que tu veux nous enseigner Seigneur. Enseigne ton bruit.